Nous avons chanté, toyembi cela m'a ému. pe maloba yango ekoteli nga na motema Cela nous pe a nakanisi ete biso banso maloba yango makoteli biso toyembi ce que la chute d'Adam nous a oyo livré. bokwei ya adamu esala kati na biso Il y a de mieux. pe ezalaki likambo mpenza ya malamu te. Et la suite du cantique dit, epe suka ya nzembo elobi rétabli mwana la mpate situation. azongisi Nouvelle vie likambo na a été esika na yango manifestée. bomoi ya C'est sika pourquoi nous etalisamaki chantons tala avec ntina joie, tokoyemba na ntango na adoration esengo éternelle. bogumbambeli ya seko mpo na yo. toi, wo vainqueur, yo vis molongi en moi, bika kati na ngai transforme entièrement, bongola mobimba ôte mpe tout longola ce qui ne vient pas nyonso de toi. oyo ewuti na yo te. Le monde, mokili l'enfer, mpe lifelo bilongwe mpe bikimi à la vue de Dieu. na miso ya nkumu oyo. Vainqueur, à molongi toi seul, na yo kaka oui, iyo avec cri de joie, natangwa na esengo nous te donnons une topesi yo adoration éternelle. bogumbameli oyo ya seko. Il y a des cantiques ezali na qui banzembo contiennent déjà oyo une na kati na partie. yango ezali na eteni ya sango malamu Et je crois mpe na ndimi que nous en sommes presque ete tokomi na kotalaka à croire na bondimi que tout ete ce qui est divin, manso oyo ezali ya bonzambe croire kondima yango comme une mpe kobika réalité yango et à mpe l'accepter ezala comme une partie mobimba intégrante ya de bomoi na notre biso ya existence bonzambe. spirituelle. De même que terrestrement, lolenge moko na mabele tout est une réalité et que manso l'ordre divin tobikaka yango na et solo que le mpe Seigneur lui-même molongo a dit, na bonzambe bozali tant que la ntango terre nyonso subsistera, mabele ekozala le jour mokolo et la nuit, butu l'été et l'hiver, moi les mpe semailles et malili les moissons, kolona ne mpe cesseront kobuka point. Selon ekotikala Genèse 8, kosuka te verset kolandaka genèse mwambe Il a tumbe na placé les mibale lois ye atiaka naturelles mibeko ya mokili dans la nature. na kati ya Et bikelamu nous remarquons mpe que tozali cela komona demeure ete ainsi. yango etikala se bongo Comme Dieu l'a ordonné, lokola cela nzambe reste apesela ainsi. yango motindo De la yango même etikali manière, bongo nous mpe na ndenge devons moko esengeli na biso croire. kondima Nous ne pouvons pas ete le tokoki contourner. koboya yango Nous te devons croire esengeli na que biso les réalités tondima divines ete bosolo ya bonzambe partie intégrante ezali na l'ordre kati ya divin molongo pour l'Église. na bonzambe mpo na eklesia Et nous ne sommes plus prêts mpe toselingwi à nous te laisser ya écarter kotika Nous kasi voulons prendre esengeli na notre biso place tozwa esika na biso sur le sol na mabele ya victorieux elonga Golgotha, ya golgota étant convaincu kondimisamaka ete nzambe à tout préparer. asila kobongisa Non manso pas qu'il le fera. te ete ye akosala ngo na mikolo mikoya Il m'arrive très souvent et peut-être ekomelaka à nga d'autres ntango aussi de temps en temps, mingi ntango mosusu na bamosusu nous mpe laisser presque na ntango nyonso broyer, komitika ete tonyokwama konyokwama na kati na et biso quand on se calme, epe ntango ofandi kimia tomituni d'où vient un tel. ezaleli oyo ewuti wapi Cela ne vient pas de Dieu. ewuti na nzambe te Dieu n'a jamais tourmenté nzambe personne. nano anyokola moto Il te le fera. mpe akotikala kosala ngo ata moke te. Le mot diabolos, ebyangelo zabulu qui est traduit par diable, oyo balimbola na satana elingi koloba mais le mot mobulumbisi démon kasi signifie ebyangelo véritablement satana elingi Quelqu'un koloba qui motungisi tourmente, un démon. ye oyo atungisaka azali Le satana Seigneur a délivré mpe tous nkolo ceux akangola qui baye étaient banso malmenés, bazalaki na se ya tourmentés par motungisi ya satana chasser les démons. abengana milimu mabe Personne mpe bato se sont réjouis bazalaki na esengo après cela. nsima na yango Oui, d'une iyo part, na mwasi moko le Seigneur a chassé nkolo sept abengana milimu mabe on ne sambo sait pas de quoi toyebi elle a été te tourmentée. na nini mais oyo chaque atungisama démon kasi milimu mabe moko provoque un moko tourment. bamemaka nde mitungisi Que ce tourment soit dans le corps, mitungisi wana ezala na dans nzoto l'esprit na molimo ou dans l'âme. to mpe na elimo Tout tourment mitungisi nyonso ewutaka na satana oui, iyo
Et c'est pourquoi epetala tina nous devons nous lever esengeli na biso intérieurement totelema na contre kati na cela. biso esongo na yango Tant que nous pensons, ntango tokanisaka ete nzambe nde moto anyokolaka nous biso n'osons tokoki pas nous y opposer. kotelemela likambo yango te Nous nous plions tokomikitisa mpe togumbami epe koleka tozali komigumbama koleka satana Non. azali kotungisa biso te Je veux dire, nakoloba nous ne sommes pas là pour tozali awa te Nous mpona yango sommes là pour honorer tozali Dieu dans awa la foi, mpona kokumisa pour nkolo accepter na sa kondima parole kondima comme liloba na ye lokola ya solo Et le diable mpe satana n'a aucun azali droit ata na sur nous. ndingisa moko te epa na biso Absolument ata aucun ndingisa droit moko sur te nous. Nous sommes tozali rachetés par le sang de basikolami Et na si makila na mwana quelque mpate part, soki epai démon, moko tourmenteur, y bademona a pas d'autre mot pour les batungisi décrire. nkombo mosusu ezali te Oui. po ete tolobela bango Pourquoi iyo l'embellir? mpona Vous savez, nini dans ce kobongisa film ye que nous avons oyebi tous ete déjà na vu bilili plusieurs fois, oyo Frère Branham totala dit, mbala les mingi médecins ndeko branama donnent alobi baminganga certain nom à la bapesaka maladie. bakombo moko Il boye dit na ensuite, bamaladi si vous voulez le mpe savoir alobi na exactement, nsima soki savoir bolingi ce koyeba que c'est, mpenza oyo alors je ezali vais vous nini le dire. sikoyo C'est nakoloba na un bino démon azali qui a molimo provoqué mabe le cancer oyo et les apesi médecins bokono wana ya l'appellent cancer mpe comme banganga ceci, babengaka yango Et nous boye to constatons, boye mpe si tozali nous komona regardons alors un peu plus soki profondément totali mpenza na bozindo que c'est le diable. ete azali nde Avec satana toute la puissance de elongo l'enfer, na nguya nyonso ya veut lifelo écraser les croyants, oyo alingi koboma bandimi iyo veut les détruire, alingi koboma bango confondre. mpe koyokisa bango soni konyokola Mais bango kasi Nous ne sommes pas là pour ça. tozali awa te mpona yango Nous voulons glorifier Dieu. tolingi kokumisa nkolo Non pas que nous disons ezali maintenant, te ete toloba ete faisons sikoyo ceci tolingi ou kosala cela. boye Non. to boye te Nous voulons tolingi revêtir kolatisama les réalités divines. babosolo ya bonzambe Oui, iyo nous voulons tolingi revêtir les réalités kolatisama divines babosolo ya bonzambe et mpe attendre, kozela oui, iyo leurs effets dans nos vies. bambano Et si nous na yango constatons na que bomoi le na diable biso nous soki tozali tourmente, nous n'avons pas komona besoin ete d'aller satana azali bien loin. kotungisa Il suffit de biso dire Satan, esengeli na biso te tokende mosika Tordons kasi le nom koloba de kaka Jésus-Christ ete de satana napesi motindo na nkombo na Éloigne-toi. yesu kristo Oui. tangwa mosika na nous devons ngai simplement iyo nous habituer au fait tolingi que nous ne bobele nous komesana sommes au cœur ete du tozali combat. na kati na Le etumba combat mpe n'est pas etumba contre la chair yango et le sang, ezali esongo na contre makila na les nzoto princes, te contre les kasi puissances, esongo na bakumu oui, na banguya qui règnent iyo dans l'air. oyo bakonzaka na mipepe Et qui bien Mais sûr descendent aussi jusqu'à ya solo mpe bakitaka awa na mabele oyo ezali motia nde kosala bokeseni Laissez-moi le dire kotika naloba yango mbala yoko lisusu mpo nabosana te nyonso oyo etungisaka ewutaka na satana na nzambe te jamais ata moke te na lorsque notre nzambe Seigneur était sur ntango terre, mpo na biso azalaki awa il na a mabele toujours chassé les ntango démons. nyonso abengana milimo mabe abikisa maladi alimbisa masumu Il n'y avait pas de ezalaki na service mosala sans que les moko démons ne te soient chassés. oyo abengana Je me milimo demande mabe te aujourd'hui, na mituni lelo et je le mpe dis à moi-même, naza koloba ngo na ngai moko mbala ça moko c'est le point oyo que nous avons nde likambo absolument biso négligé. solo mpenza totala Les pamba personnes mpe bato sont à bout basuki et mpe elles sont à la bazali na merci se des ya choses. bokonzi ya Elles ne makambo peuvent pas se oyo dérober. bakoki Et c'est komisunga là bango moko que te quelqu'un doit na venir, esika wana nde quelqu'un qui moto est asengeli plus koya fort que oyo celui aleki na est dans les makasi personnes concernées. na ye oyo azali na se ya likambo Et, yango comme je l'ai dit, mpe lokola cela nalobaki yango peut même arriver à des yango croyants. Et ekoki alors, kokomela mpe ata pensons à la kobandimi parole glorieuse. bongo tozali kokanisa na liloba oyo ya nkembo ye oyo azali kati na bino aleki ye na makasi oyo azali na mokili kolandaka moko na yohane mokapona mine nzela mine mpe ezali malamu kasi ezali bongo te Il est mieux de dire ezali on malamu peut koloba bien ete mettre à l'épreuve. tokoki komitiama na kati na momekano ntango nyonso nkolo apesa motindo ezala na bayezomi mibale ezala na tuku sambo ezala na marke zomi na motoba ntango nyonso apesa motindo ya kosakola sango malamu Il était presque
toujours dit ntango en nyonso premier, elobama na chassez yambo les démons, bobengana milimu guérissez mabe les malades, bobikisa purifiez bamaladi les lépreux, mpe bopetola bato na ainsi de maladi na mbala mpe suite. bongo na bongo La chose mpe faisait likambo toujours partie ezalaki bobele na kati de na l'ordre. Je motindo pense que nous ne nakanisi voulons pas ete seulement tolingi demander kaka te kosenga cela à yango Dieu, na nzambe mais croire kasi que nous avons le kondima pouvoir ete tozali par na l'autorité de la nguya parole de na Dieu, bokonzi ya par liloba la na nzambe puissance mpe du na nom de nguya Jésus-Christ. na nkombo na yesu kristo Pense nakanisi que nous avons le pouvoir ete de tozali na mettre nguya terme kosukisa à toute prétention de Satan. lofundu nyonso ya satana Cela est déjà fait. mpe yango Par la esi foi, nous le esalema prononçons. na Et alors, kondima cela tozali s'applique koloba yango mpe yango à nous. ekoti Ce na n'est que kati na lorsque nous biso prononçons ezali de nos bobele lèvres ntango une tozali chose, koloba na que nous monoko na croyons biso de likambo tout moko notre cœur, mpe tondimi yango na motema na biso mobimba mpe kokóma libiki na bomoi na biso esengeli Avant, ekokisama nano la chose est une réalité, yambo mais likambo elle ezali n'est ya pas solo une kasi expérience nanu personnelle. tobikeli yango te biso moko L'expérience libiki personnelle oyo ya ne biso moko devient ekokisamaka seulement kaka ntango lorsque nous croyons ntango de tout notre tondimi na cœur et motema na que biso nous la mobimba mpe confessons de notre tolobi yango na monoko na C'est-à-dire, biso elingi lorsque nous la koloba prononçons. ntango tolobi Et yango na alors monoko na que biso Dieu tiendra na sa ntango parole. wana nde nzambe Lèvons-nous akokokisa liloba na encore et ye prions pour que totelema Dieu mpe nous tobondela bénisse lisusu aujourd'hui. po ete nzambe apambola biso mpe Céleste. akamba biso tata na likolo totondi yo na motema Et mobimba nous na accorder lolenge ete pouvoir être ici. osali ete tozala awa Seigneur. nkolo Si nous avons déjà eu besoin de toi, soki alors tozalaki mpenza na posa na yo nous te ezali prions, nde sikoyo Dieu fidèle, nzambe mosembo de remuer encore une fois koningisa le ciel mbala yoko et la lisusu terre. likolo mpe mabele Encore une mbala fois yoko lisusu d'étendre kosembola ton bras. loboko na yo Encore une fois mbala yoko lisusu d'accorder kopesa la biso grâce ngolu avant le jugement. yambo ete Encore une bosambisi fois, eya mbala yoko nous lisusu parler. kolobela Encore biso une fois, mbala yoko de lisusu nous bénir. kopambola biso Encore une mbala fois, yoko de nous lisusu sauver kobikisa comme au biso commencement, lokola na ebandeli nous guérir comme au kobikisa commencement. biso na bokono Nous lokola na ebandeli remplir mpe kotondisa biso na molimo mosanto Seigneur, nkolo fais nos grâces. salela biso ngolu Ôte toute crainte. longola bobangi Ôte. nyonso Oui, yo tout ce qui nyonso peut nous oyo bloquer, ekoki kopekisa Tout biso tembe nyonso petite foi, mpe kondima ya moke mpe entoure-nous, kotuta Dieu tembe fidèle, de la zinga gloire. biso nzambe mosembo na lipata na nkembo zinga biso Comme une couverture, lokola ezipelo afin na ntina que nous ete puissions nous asseoir tofanda à l'abri du na ciel. kobatelama ya ye oyo aleki likolo mpe na elilingi ya ye oyo azali na nguya nyonso mpe koloba Tu es mon aide. ozali ma consolation. mosungi na ngai mpe Je suis mobondisi à na toi. ngai nazali wa yo Seigneur. nkolo Accorde-nous grâce salela biso ngolu et donne-nous mpe l'autorité pesa d'en biso haut bokonzi afin que oyo ya nous likolo puissions, bo ete même que nous devions, Pe- en vertu de ton nom, esengeli na biso de ta na nguya parole, ya nkombo na yo mpe ya liloba commander na à yo Satan. kopesa Seigneur, motindo na Tu satana ne nous as kolo pas laissés seuls. otika biso Tu nous as moko te donné ce opesa commandement. biso Aller dans lilako le monde oyo entier bokende na mokili et mobimba prêcher mpe boteya l'évangile sango malamu à toute la création. na bikelamu nyonso Tu as ordonné de guérir les malades, opesa motindo ete tobikisa bato na bokono purifier les lépreux, okopetola bato na maladi na mbala mpe kosekwisa bawe chasser les démons. mpe kobenga milimo mabe Mon Dieu, nzambe na ngai fais que l'ordre sala ete de mission motindo oyo ya soit mosala révélé efungolama toute son étendue à la fin. na etando na yango nyonso lokola na ebandeli Amen. ezala se Dieu bongo. fidèle, nzambe mosembo nous avons transmis biso l'enseignement du mieux que nous le tolakisi pouvions. lilakisi na yo Avec na toutes makoki nos faiblesses oyo tokwaki et nos kozala nango na Cependant, bolembo na tu biso es mpe puissant. bozangi nzoka nde Dieu le Dieu ozali Tout-Puissant. na nguya ozali nzambe Et na nguya nous nyonso avons été mpe assis sous la proclamation de ta parole. tofandi na kosakolama ya liloba na yo molingani Je nkolo natondi yo De ce que na cela n'a pas lolenge été ete
tosali mosala ya pamba te liloba na yo ne retournera pas à vide. ekozonga epai na yo pamba te Elle accomplira. kasi ekokokisa ntina oyo yo otinda yango Seigneur, nkolo ôte tout de moi. longola nyonso kati na ngai Amen. Amen. Tout droit de l'ennemi. ndingisa nyonso ya monguna nzambe mosembo Rends-moi totalement libre. komisa ngai Dans mon somi na elimo na ngai Dans mon esprit na elimo na ngai et dans mon corps. mpe na nzoto na ngai Rends-moi totalement libre. komisa ngai somi Rends-nous mobimba tous komisa totalement biso libres banso devant ta somi liboso na elongi na par la yo na puissance de ton nguya ya makila na yo et de ton esprit mpe ya molimo na yo et de ta mpe parole. ya liloba na yo Seigneur, nkolo nous te prions. tobondeli yo Accomplis toi-même kokisa yo Ton moko ministère. mosala na yo ya koteya et utilise-nous mpe salela biso Oh, lokola instruments bisalelo proclamer, mpo na prononcer ta kosakola parole. mpe koteya liloba na yo Cela est ta volonté. mpe soki Alors ezali que mokano tu na puisses yo sauver, tika ete guérir, obikisa libérer, obikisa na malade et okangola délivrer. okangola Décider. mobimba nzambe et mosembo d'expérimenter tika ete biso tobikela bosolo na yo Ôte tout ce qui longola dérange, nyonso oyo ezali kotungisa ce qui attriste nyonso ton oyo epesaka mawa na molimo na yo esprit et gloire. kogumbamela mpe À nkembo ton Saint-Nom. na nkombo na yo Alléluia. mosanto aleluya amen Quand nous pensons ntango tokokanisa l'événement na likambo oyo elekaka na sango malamu na yohana ntango nkolo na biso a parlé, alobaka mpe eyano ewutaka na les likolo gens ont cru bato bakanisaka ete ezalaki kake nde ebetaki yohane 12 nzela 12 le diable descend. nkolo na biso aloba ete namoni satana kokita wuta likolo lokola Que mwese savons-nous? Que savons-nous? mpe nini oyo toyebi elongo na nzambe makambo manso makoki Il arrivera kosalema que tous les ennemis ekokoma seront ete mis yeux. banguna banso bakotiama na se Nous ya ne mettons pas matambe na confiance en ye nous-mêmes. totiaka elikya na Nous biso ne moko te croyons pas en nous-mêmes. tondimelaka Nous biso faisons moko confiance en te Dieu. kasi totiaka Croyons elikya na ce biso que na Dieu nzambe a dit. tondimaka maye nzambe aloba na kati na liloba na ye mpe tondimisami mpe tozwa mokano ya kondima alors, lokola il likomi eloba confirmera mpe comme nzambe il a confirmé autrefois. akondimisa Vous lokola vous souvenez andimisa peut-être de la maloba na ye parole que Paul kala a écrite. bokoki kokanisa na maloba oyo Paul akoma qui ete nayebi j'ai na cru. nani Alléluia. oyo ngai nandimela nkembo na En nkolo qui j'ai mis ma mpe na nani oyo natia Et je elikya na ngai suis persuadé epe nandimisami qu'il a le pouvoir ete azali na bokonzi na nguya ya kobatela liloba oyo epesama na ngai kino na mokolo ya bozongi bwa ye kolandaka mibale na batimote mokapo na yambo nzela ya 12 Il s'agit lelo de prier pour les réunions likambo qui sont ezali ya kobondela mpo na mayanga devant. limako ya liboso na biso Certainement conscient tondimisami mpenza na motema mobimba lokola mpe ngai ete que des bato bakoya et ils ne viennent pas seulement bayakaka na pamba te kasi bayakaka dans une attente. na bozeli Ils viennent bayakaka faire l'expérience mpo na kosala lipiki na pour nzambe expérimenter Dieu. mpo na kobikela Et nzambe certainement beaucoup mpe solo mpenza ebele bakosambelaka wuta mpo ete nzambe apambola mikolo oyo mikoyandele mpo ete balikolo efungwama likolo na biso mpo ete mapamboli makita. Un frère m'a dit, ndeko moko alobi na ngai oui, on vient iyo de passer la Pâque, touti déjà, kolekisa c'est la Pasika Pentecôte. mpe wuta Avant que ekomi mokolo na nkitela Nous n'ayons mpe le yambo temps de nous ete rendre tozwa compte que ntango sera Noël. ya koyeba ekokoma mbala moko Noel Que jamais auparavant. batango ezali Tout le monde le kopusa ressent. mpenza Ce n'est pas mosika seulement mpe bato nyonso bazali constatation koyeba des yango personnes âgées, ezali bobele te mais bato tout le monde le baoyo ya mikolo bazali Le koyeba yango temps kasi bato banso passe bazali si komona vite. yango mikolo mizali koleka mpenza Et na lombango Nous ne ete pouvons rattraper tokoki aucun jour. kozongisa ata mokolo moko te Nous n'avons qu'une seule vie. tozali na Vivre bomoi pour bobele le Seigneur. moko oyo tokoki kobikela mpo na nkolo Juste ce temps kaka nous a nde été donné mwa ntango oyo pour epesamela être là biso pour po ete tozala awa mpo na le ye plus beau,
oyo eleki savoir bolamu que ezali notre nde vie koyeba est au ete service de bomoi na biso ezalaki Par là, na je mosala na pense nzambe que na nzela pas, wana je nde veux nazali pas kokanisa parler ete to mpe nalingi te ete d'exécution d'une naloba grande mission, na kosala mais je mosala veux moko ya parler de ce que monene Dieu koleka kasi ait pu kolobela bénir na oyo chacun nzambe et l'utiliser apamboli comme une moko bénédiction moko là où mpe il faut. asaleli yo lokola lipamboli esika oyo ye azali. Il ne faudrait peut-être pas oublier de ntango mentionner mosusu esengeli te kobosana koloba dimanche après le ete service, mokolo na yenga nsima na liyangano de la tosepelaki na baye la bayaki femme, kotala d'après biso ce que j'ai entendu, mwasi wana na oyo nayokaki awutaki na eklesia oyo yamu mpe alelaki j'avais déjà prié avec mpe elle, wuta si nasambela mpo na ye mpe tolobaki tosololaki mpe elongo na ye mpe bapinzoli ebimaki ye mpe tobondelaki mpe mpo na ye. c'est le signe ezali elembo que l'esprit de Dieu ete molimo na nzambe azali kosalaka croit na aux conversions nakondimela na mbongwana ya nzela oyo eutaka na motema mpe ekotaka kino na miso quelque chose bouge iyo quelque part. eloko moko ezali koningana esika moko mpe ntango tomoni Alors, yango on se réjouit bongo tozali kosepela mpe lokola mpe penser que Dieu nakanisaki nous ete accorde un temps nzambe apesa biso batango ya bopemi tango de bénédiction, ya mapamboli un temps tango où les hommes epai sont bato saisis basimbami par na Dieu molimo na pour la nzambe proclamation de na la parole. liteyo ya liloba amen. Et si nous voulons juger mpe humainement, soki tolingi kosambisa na ndenge ya bomoto alors ce n'était pas une parole particulière de bongo révélation ezalaki et liloba d'enseignement moko ya profond. bokeseni te ya bofungolami mpe ya lilakisi ya bozindo kasi liloba oyo ekoti mpenza na motema mpe mpo na yango tozali kozongisa matondi. Pour ce soir, mpo na pokwa na j'ai lelo choisi la parole naponi liloba oyo ezali na mokanda na yohane oyo ezali na mokapo ya misato mpe na mokapo ya minei. dans 1 Jean chapitre 3. na moko na yohane mokapo na misato wuta nzela ya zomi na misato ekomami 1 Jean 3 verset 13. moko na yohane Ne vous mokapo étonnez zomi na pas, misato bokamwa te bandeko soki mokili moyini Verset bino 14. nzela ya zomi na Nous minei savons que nous sommes toyebi passés ete de la mort à la towuti na liwa mpo na kokende na bomoi que nous aimons mpo les ete tolingi bandeko. Amen. Laissez-moi m'arrêter. botika ete nasuka awa Cela suffit-il yango oyo ekoki pour prouver mpo na kotalisa que nous sommes passés de la mort ete à la towuti na liwa mpo na kokende na bomoi parce que nous mpo aimons les ete frères. tolingi bandeko Oui, iyo ouais. ya solo. Celui qui veut aimer ye Divinement. oyo alingi kolinga na ndenge ya dans bonzambe son cœur, na kati na motema na ye celui qui veut aimer divinement, ye oyo a alingi dans son kolinga na ndenge ya cœur l'amour bonzambe divin azali na qui a été motema na ye manifesté bolingo à na Golgotha. bonzambe oyo Et etalisama na il en a golgota fait l'expérience. mpe asali libiki Dieu ya bolingo a yango. tant aimé le monde nzambe asila kolinga mokili à la croix, na là, bukulusu na par la ekulusu mort de notre kuna Seigneur, le na pouvoir kufa de na la nkolo mort na a été biso ôté. nguya ya Là liwa aussi, elongama nous, toi et moi, kuna nous mpe sommes yo mpe ngai passés de la toleka mort à la vie. na liwa Par mpo na kokende na notre bomoi Seigneur Jésus. na nzela na nkolo na biso yesu kristo. Nous avons été crucifiés avec lui. tobakama elongo na Non, il a ye été ntango ye crucifié. abakamaka na ekulusu Nous sommes morts. avec tokufa lui elongo quand na il est ye mort. ntango ye Nous avons akufa été ensevelis avec lui quand il a tokundama été elongo na ye enseveli. ntango ye akundama Nous sommes ressuscités tosekwa avec elongo lui na quand ye il est ressuscité. ntango ye asekwaka. Ça, oyo cette parole. ezali nde liloba na Nous avons été osanto na nzambe transportés avec lui dans les mpe lieux tokumbama elongo na ye na Ça, bisika bileki likolo c'est ce que oyo dit mpe la parole yango de Dieu. nde liloba na nzambe elobi na biso na baefeso mokapo na mibale nzela ya motoba ici que nous sommes passés soki de la elobama mort à la awa vie. ete toleki kowuta liwana Nous bomoi savons tous, iyo lui, notre Seigneur, toyebi ete ye nkolo na a biso vaincu la mort. alonga liwa oyo ezali nde sango malamu Nous le savons tous. epe toyebi yango De banso même, lolenge moko devons esengeli na biso tous le savoir. toyeba C'est l'évangile. ete Nous ezali devons sango savoir, malamu oui, tosengeli toyeba iyo nous aussi, biso que nous sommes mpe passés ete avec toleki lui elongo na la ye mort kowuta na à la liwa vie. mpo na bomoi na ye Amen. ezala se La bongo preuve, ndakisa on le dit, lokola l'Écriture, elobi yango Sainte likomi Écriture aussi. makomi esanto awa Preuve, c'est que nous ndakisa aimons les frères. ezali ete biso tolingaka bandeko.
C'est quelque chose ezali likambo très puissant. ya Sans nguya dire la plus penza grande chose que Dieu koleka puisse donner penza à un homme. likambo monene oyo nzambe apesa na moto bolingo oyo ya solo Sincère de Dieu. mpe ezanga Il ne lokuta ya dépend pas des nzambe circonstances, oyo ewuti na makambo peut oyo tozali kobika te aimer kasi chacun, oyo tout son ekoki cœur, kolinga dans moko toute mpe situation, mosusu na motema en mobimba tout temps. na likambo Même nyonso mpe na batango nyonso ceux atako baoyo bakoki kolinga yo te oyo ezali likambo na Il est dit dans nzambe dans 1 Jean chapitre 3 verset elobami 14. kuna na oyo elandi Verset 14, na celui qui yohane n'aime misato pas zomi na mine demeure ye oyo alingi dans te la mort. akowumela kati na liwa oyo ezali Très bilei solide. oyo ya bato oyo bakola Pur epe pour liteyo oyo ya makasi Celui qui n'aime pas demeure dans ye la mort. oyo alingaka te Peut dire akowumela de sa kati na bouche, liwa j'aime. akoki koloba Non, na monoko il na n'aime ye pas. alingaka Il aime physiquement. kasi te alingaka Peut-être te vrai. alingaka na ndenge Et ya on le nzoto voit parfois. ezali ntango Mais mosusu ya seulement solo kasi na ndenge ya molimo Un homme moto demeure dans la mort azali na kati na s'il ne liwa peut pas soki aimer akoki chaque kolinga frère. te ndeko moko tout moko son na cœur. motema na ye mobimba Et mpe nous avons un exemple dans tozali la na prédication ndakisa na frère liteya Branham ya ndeko dit, branham oyo aloba si vous êtes en désaccord soki bozali na boyokani te na Quelqu'un ndeko aussi éloigné que le lever du buta soleil, botangwi ya komata ya mwese que mpe ya vous n'aimez pas cette kokita personne nango ensuite, mpe soki comme olingi ndeko la même wana manière te qu'avant, na lolenge moko lokola na kala alors, na boye il y a quelque chose eloko moko qui ne te va pas ezali dans votre kotambola malamu expérience avec na Dieu. kati na libiki na yo L'amour elongo de na Dieu ne nzambe s'arrête nulle part. bolingo na nzambe Dans ma Bible, esukaka il est écrit dans 1 te na Corinthiens biblia na chapitre ngai 13, ekomama na moko na bakorinto mokapo l'amour zomi na misato nzela ya mwambe ete bolingo esilaka te Aurait-il alors soudainement cessé partout? iyo Est-ce qu'il a cessé là? bolingo Est-ce que l'amour s'est arrêté esuka là? Est-ce qu'il s'est bolingo arrêté là? esuka wana bolingo esuka kaka wana Qu'est-ce qui est alors vrai? bongo La nini parole de oyo Dieu ezali ya est solo vraie liloba ou na elle nzambe n'est pas ezali ya vraie? solo to mpe ezali ya solo te Il y a quand même quelque chose likambo qui ne moko va pas oyo quelque ezali part. kotambola malamu te L'amour likambo moko bolingo de Dieu na ne nzambe cessera jamais. esukaka ata moke te Qu'on ne me dise pas oui, baloba na nga te Si tu iyo savais. soki oyebaka quelque chose, eza na oui, likambo quelconque to condition mpe associée à lisenga moko oyo ekangama na yango ekomami awa kaka bobele ete ye oyo alingaka te azali na kati na liwa nous reconnaissons na que nzela nous sommes wana passés toyebaka de la ndete vie à la mort, towuti na parce que liwa nous mpona aimons. koleka na bomoi po ete Je tolingaka peux le dire bandeko aujourd'hui très librement. nakoki koloba Je yango peux po ete tolingaka bandeko nakoki de koloba mes bras yango tous nakoki les frères kozinga na qui maboko se na ngai sont bandeko assis banso dans cette baoyo bafandi na leur dire esika oyo mpe koloba na bango na motema Dieu mobimba te tika bénisse. ete nzambe apambola mais le dire de tout mon cœur, koloba yango na motema na ngai mobimba na mozindo na ngai moko kozanga ete nazala na kanda moko ya bonyama na moko to na basusu na ndimi ete bolingo oyo ebonga be yango nde esengami na batango oyo ya suka révélation bofungolami oyo ebonga be ya liloba mpe ya mokano na nzambe bofungolami oyo ebonga be ya mabombami ya makomi réalisation sikoyo de ce que Dieu kokokisama oyo ebonga be na oyo nzambe alaka kasi lire tout cela nous-mêmes. tokoki kotanga yango biso Nous banso connaissons mpe aussi toyebi ce passage mpe eteni ya likomi oyo elobami na moko na yohane mokapo na misato nzela zomi na motoba toyeba bolingo na lolenge oyo te apesa bomoi na ye mpo na biso mpe biso mpe totindami na makasi ya kopesa bomoi na biso mpo na bandeko tala likambo yango yo kopesa bomoi na biso mpo na bandeko mpe na nzela ya zomi na mwambe moko na yohane mokapo na misato nzela ya zomi na mwambe bana bake tolinga kaka te na maloba to mpe na lolemo kasi na misala mpe na solo amen oyo mpe nzambe alingi kotia yango na mitema na biso mpe alingi kopesa makasi ya kotia yango na mosala amen.
Maintenant, sikoyo passons à la toleka prière na à partir du libondeli verset 19. uta nzela ya zomi na libwa mokono yohani mokapita misato Nous reconnaîtrons na boye nde tozali kososola ete tozali na kati na solo et be nous en persuaderons nos cœurs. mpe devant lui. tokondimisa mitema na biso liboso na ye nzela ya mibale mpo ete soki motema na biso ekweyisi biso na etumbu nzambe aleki monene Il connaît. motema na biso ayebi makambo Bien-aimé, monso ezala se bongo nzela ya Si notre tukumbele na cœur yango balingami nous condamne, soki motema na biso alors ekweyisi biso na etumbu te nous na avons bongo la joie. tozali na esengo na kati na nzambe Verset 22. nzela tukumbele na mibale Tout ce que mpe nous demandons, nyonso oyo biso tokosenga tokozwa yango epai na ye mpo ete tozali kobatela bilakeli na ye mpe tozali kosala oyo esepelisi ye to endimami na ye nzela tukumbale na misato nzoka nde elakeli na ye ezali ete soyons, nous croyons, pardon, tondima au nom de na son kombo Fils na mwana na ye yesu et kristo que nous mpe aimions les tolingana uns bamoko na selon le basusu commandement kolandaka qu'il nous a donné. elakeli oyo apesa biso Verset 24. to motindo apesa biso nzela tukumeli Celui qui minei garde ses mpe ye commandements oyo demeure en abatelaka communion avec mitindo na Et ye c'est à cela que akomumela kati na ye mpe na yango nde tokoyeba ete communion ye avec nous. tozali na boyokani elongo na biso na molimo oyo ye apesa biso amen. En particulier la pensée ici. na ndenge na koloba mosusu likanisi oyo nzela ya tuku mibale na yambo tuku mibale na mibale soki motema na biso ezali kokwesa biso na etumbu te toyebi ete esengo na nzambe tozali na esengo na nzambe mpe etingia na nzambe Il nous le donne. mpe nyonso oyo tokosenga akopesa biso yango Mais nous n'avons pas de demande personnelle. tozali na masenga na biso moko te solo tozali na yango mpe kasi Il lelo ne s'agit pas de likambo prier ezali te Dieu ya kobondela nzambe avec ferveur pour na makasi po ete ya pambola Mais aujourd'hui, biso pardon, il s'agit de kasi prier lelo Dieu avec likambo ferveur ezali pour ete qu'il tobondela na bénisse les makasi po ete ya pambola mayangani na biso Et croyez-moi, oyo ezali liboso na si biso Paul a écrit, mpe tondima yango soki nous sommes paul présentés akoma parmi vous to avec crainte, litalisi tremblement. liboso na bino na Alors, kobanga mpe nous devons kolenga dire aujourd'hui, lelo esengeli toloba nous mettons notre confiance dans le nzoka nde Seigneur. tozali kotia elike na biso na kati na encore nkolo déçus nanu jusqu'au ayokisa jour biso soni te kino Nous lelo devons le dire. esengeli toloba yango Il ne nous a jamais nanu asundola biso te ezali ya solo te Jamais. nanu asundola biso te ata mbala Et moko nous en mpe sommes reconnaissants. tozongisi matondi mpo na Il est yango dit ici dans 1 Jean elobi chapitre 4, boye na à partir moko na du yohani verset mokaponami Jean 4, moko na yohani mokaponami ne Bien nzela ya sambo balingami aimons-nous les uns les autres. tolingana baboko na Ah, basusu l'amour po ete vient bolingo euti na nzambe Quiconque mpe est moto nyonso alingaka engendré apesama momboto to abotama kouta na nzambe mpe ayebi nzambe nzela ya mwambe ye oyo alingaka te ayeba nzambe te mpo ete nzambe azali bolingo ezala se Quelle bongo parole wapi liloba ya malamu mingi koleka qu'elle ne soit pas seulement écrite ezala dans kaka ce livre te ete que nous ekomama appelons awa na Sainte buku oyo Écriture, tobyangaka makomi esanto liloba na nzambe qu'elle soit to mpe gravée biblia dans nos cœurs. kasi ekomama na mitema na biso na molimo tembo na nkolo Dieu, nzambe azali bolingo et si Dieu mpe habite soki dans nzambe ton asala cœur, ndako dans na le kati na mien, motema na yo mpe motema na ngai alors na boye l'amour bolingo habite en toi. esala ndako kati na yo mpe esala ndako kati na ngai Tout le reste oyo etikali ne compte. ezali na ntina te Dieu nzambe est ce que les saintes écritures disent. azali oyo makomi esanto maloba azali Nous bolingo savons que Dieu est toyebi ete miséricordieux, nzambe azali bosawa iyo qu'il est patient. azali na Dieu bozeli est kasi amour. nzambe azali bolingo mpe yango nde oyo ye azali nde bolingo oyo alingaka te ayeba nzambe te amen Nous pouvons nous glorifier de la plus tokoki grande komikumisa connaissance. na boyebi ya monene ya nzambe C'est une chose, ezali likambo mpe être dans nos oyo ekoki kozala na mutu na biso comme une théorie. lokola maloba ya pamba boyebi Nous avons ya reçu pamba de la oyo biso lettre. tozwa kowuta na mokanda Mais kasi
connaître koyeba Dieu nzambe par la puissance na de la nguya vérité ya bofungolami et entrer mpe en sa kokota na présence. kati na bojalisi na Et être ye devant sa mpe face. kozala liboso na ye Écouter koyoka ses paroles. maloba oyo Et les accepter. mpe Et le kondima mango reconnaître koyeba dans ses ye na dans ses misala na voies, ye na dans son banzela na essence, ye na ndenge oyo ye azali dans sa manière mpe d'être. na lolenge oyo ye Ça. ndenge asalaka C'est oyo toute autre chose ezali likambo que de mosusu dire seulement de la bouche. Oui, kasi koloba kaka te na monoko ete na ndimi to mpe nayebi ete likambo eza boye mpe alors, bongo nous en allons gonfler comme tokokende des ballons, tovimbani lokola bandembo mais tout aussi kasi léger. bobele alors, tozali komona makambo na pete Peu, bongo on ne peut plus dire tokoki koloba bobele likambo se moko tomekami mpe tomonani ete tozali pete kolandaka daniel mitano na nsambo moto azali koyeba nzambe misala na ye nzela na ye liloba na ye mpe toli na ye mpe nyonso ezali kouta na nzambe mpe ezali kozongisa na nzambe na oyo elandi moko na yohane mokapo na mine nzela elemibwa bolingo na nzambe etalisama epai na biso po ete nzambe atinda mwana na ye moko ya likinda apesama momboso na mokili na ntina ete tobika na nzela na ye. Amen. Cela que consiste na yango nde bolingo bozali. Alléluia. Ainsi, na boye na partie, nzela ya nous sommes yambo eteni ya tenus mibale de nous aimer les uns les autres. totindami na makasi kolingana maboko na basusu nzela zomi na mibale moto te amona nzambe Nous aimons les uns les kasi autres. soki tolingani maboko na basusu nzambe akoumela kati na biso mpe bolingo bwa ye S'accomplit. ekokokisama kati na biso. Amen. Pas seulement à kaka Golgotha, te na pas golgota seulement dans le kaka Fils de te na Dieu, kati na dans mwana la na nzambe na lisiko Mais kasi dans tous les na bana banso ya mibali mpe basi na nzambe ont été oyo rachetés basikolama et qui ont mpe fait basala l'expérience de cet amour libiki divin. na bolingo oyo ya bonzambe nkembo na nkolo Lui qui a mpe fait ye oyo même asali ye l'expérience de cet moko amour, libiki ya bolingo oyo accordera aussi à tous les autres. akosalela yango mpe na bamosusu akotia bolingo oyo ya bonzambe likolo ya makambo monso mpe boyebi yango malamu ete kondima elikia mpe bolingo D'entre les trois choses, oyo c'est eleki l'amour. monene na makambo misato wana ezali nde bolingo moko na bakolinto mokapo zomi na misato nzela zomi na misato C'est agréable à Dieu. kondima ezali na motu ya kozanga kondima okoki kondimama na nzambe te mpe kozanga bolingo ekoki kosalema te ete yo owumela kati na ye mpe nyonso ekangana mpe tondimi na nzambe tondimi ete nzambe atia nyonso na mesa na kanga nyonso na mesa Tout a été déballé. nyonso afongola yango mpe eloko moko te etikala ya kozipama Nous a été préparé nyonso par oyo ebongisama mpo na biso na nzambe ezali awa mpo na nous biso suffit juste etikali bobele ete tobelema de le recevoir. mpe toyamba yango Il est dit elobami ici dans la suite, awa na oyo avec elandi cela, je elongo na conclue. yango mpe Jean na 4, koloba verset makambo na 13. ndenge ya mokuse Nous moko na savons yohane mokapo na mine nzela ya zomi que na nous misato demeurons en lui. toyebi ete towumeli kati na ye mpe ye asala ndako kati na biso na lolenge ete ye apesa biso molimo na ye nzela zomi na minei mpe tomoni Et nous rendons témoignage mpe tozali kotatola ete tata atinda mwana na ye moko lokola mobikisi ya mokili nzela zomi na mitano ye oyo azali kotubela ete yesu azali mwana na nzambe akowumela kati na ye ntango nyonso nzambe akosala ndako kati na ye ntango nyonso mpe ye azali kati na nzambe ntango nyonso nzela ya zomi na motoba mpe biso tososola ete tondima na bolingo na nzambe kati na biso
nzambe azali bolingo mpe ye oyo azali na kati na bolingo nzambe akosala ndako kati na ye mpe akomela kati na ye. Tokoki kokoba kotanga na ntina na bolingo iyo kotanga na ntina na bolingo oyo ekoma na bobongi be kati na biso. Yango mosusu nzela oyo elandi ezali mpe na motuya tokoki kotika yango te. Nzela ya zomi na sambo na nzela na yango nde bolingo epongi mpe kati na biso na ntina ete tozala na esengo ya elikya na mokolo ya lisambisi po ete lolenge ye azali boyenge mpe tozali kati na mokili ezala se bongo kobanga ezali kati na bolingo te kasi bolingo ebonga mpe esukisaka bobangi po ete bobangi ezali kotalisa kopesa maetumbu ye oyo azali na bobangi nanu akomi te na bobongi be kati na bolingo. Tokoki koloba likambo moko elobeli moko likanisi moko bobangi ezali kotalisa etumbu ekweya likolo na ye po ete tozala na kimia po ete na bapota na ye biso tozwa lobiko na nzoto. Isaya 53:5 tala tina kobanga ezali lisu na kati na biso te ezali lisu na esika kati na biso te kobanga totangi yango ekangana na etumbu mpona nini esengeli na biso tozala na bobangi yango mosusu kozala na mawa mpe tonyokwami soki etumbu esila kokweya likolo na ye ezala te bongo mbano ya bambeba na biso na kotalaka etumbu ekweya likolo na ye masumu nyonso bambeba nyonso mpe mbano mpe tina ya masumu ya bambeba na biso mpe etumbu etiama likolo na ye kaka te masumu mpe bambeba kasi etumbu oyo emema masumu mpe bambeba kino na liwa po ete boyende ekomama lifuti ya lisumu ezali nde liwa baloma mokapona sambo nzela 23 oyo ezali nde lifuti ya liwa mpe nkolo azwa nyonso likolo na ye na boye wapi esika ya tembe wapi esika ya kobanga lisusu wapi esika ya bobangi bobangi ekangana na etumbu kasi liloba elobi na biso etumbu ekweya likolo na ye. De notre Seigneur bongo nini oyo esalemaka na nkolo na biso na Getsemane lolenge nini abunda mpe koloba ete tata soko olingi tika ete keni oyo ekenda mosika na ngai kasi na ndenge nga nalingi te kasi mokano na yo ekokisama. Luka mokapo na 22 nzela 12 atako etumbu ekwela likolo na ye na tina ete tozwa kimia na bapota na ye biso tozwa lobiko na nzoto na boye moto oyo azali na bobangi nanu akomi na bobongi bete kati na bolingo po ete bobangi ekangana na etumbu mpe oyo azali nani na bobangi nanu akoma na bobongi bete kati na bolingo. Balingami to yeba yango penza na komikitisa mpe tondima ete tango mosusu tokamwisama makambo mosusu ont voulu s'emparer de nous. Elingaki kokotela biso kati na ngolu na Nzambe. Tolingi kozwa esika na biso kati na kondima. Nous voulons croire. Tolingi kondima liloba na Nzambe. Comme lokola ete ezali ya solo. Na motema na biso mobimba. Pe kotubela yango na monoko na biso. Pe nkolo. Akotubela pe. Tope ako ndima maye aloba na kati na liloba. Tika ete maloba oyo elobela biso pona biso banso lelo lokola alobela biso lelo
bolingo moko oyo etalisama na Yesu Kristo mwana na Nzambe lokola mosikoli que cet amour se iyo manifeste, tika ete bolingo oyo il se etalisama manifestera dans akotalisama na bana mibali mpe basi na Nzambe oyo ya sikola atala tina ekomama lolenge ye azali lolenge mpe biso tozali kati na mokili oyo moko na Yohane mokapolo mine nzela ya 17. et soit avec nous. Alleluya, tika ete Nzambe apambola biso azala elongo na biso, amen.